Mais la parole de Dieu subsistera jamais. À jamais. Alléluia. Amen. Alléluia. Oh, Yesu amalam. Et si kayo zali, obandi kobondela, ozoe sanzambe, nzamba lobela yo. Yebise Seigneur, parle-moi. Je vais t'écouter toi seul. Et si kayo za, bien aimé banda ko yebise papa nangina lia. Nangina lia yamona Seigneur lobelanga. Nangina yo kayo. Amen, amen. Nous sommes en train de prier. Éternel, nous avons besoin de toi. Parle-nous, Jésus. Enseigne-nous. Instruis-nous, Jésus. Nous voulons t'écouter. Nous voulons t'écouter. Parle-nous, Dieu. Enseigne-nous, Jésus. Corrige-nous, l'homme de Galilée. Instruis-nous au travers de cette parole. Au nom de Jésus. Nous allons prier pour la parole. Le Dieu véritable, nous te rendons des actions de grâce. Viens, mon Dieu, parle. Parle à nos cœurs, Jésus. Est-ce que l'homme se taise? Ta parole nous dit, poussé de ton esprit, les hommes ont parlé de ta part. Est-ce que l'homme se taise, oh Jésus? Que ton esprit nous parle. Donc, gloire à ton Saint-Nom. Et nous rendons captifs à l'obéissance de ta parole, tout esprit en ces lieux. Viens, oh Dieu, domine. Au nom de Jésus, nous avons prié. Amen, amen. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Alléluia. Amen. Bien-aimés, nous sommes arrivés au bon moment. Nous voulons partager la parole de Dieu. Sans plus tarder, nous allons lire la parole de Dieu. Proverbe plutôt. Proverbe chapitre 21. Nous allons lire le chapitre, le verset 2. La Bible nous dit, toute le voix de l'homme sont droits à ses yeux. Mais celui qui pèse le cœur, c'est l'Éternel. Celui qui pèse le cœur, c'est l'Éternel. Alléluia. Bien-aimé, banzela nyuso ya mutu, amona kango eza malamu. Mais mutu apeza kayango eza nzambe. Titre ya Matthieu na biso, thème ya Matthieu, bien-aimé. The theme of the Alléluia. Amen. Toza, garde bien ton cœur. Is keep your heart safe. Alléluia. Amen. Garde bien ton cœur. Keep your heart safe. Bien-aimé, battez-la, montez manayo. Ou je peux dire, garde jalousement ton cœur. Or I can say keep your heart jealously. Toza na mukanda na proverbe In toujours. the book of Proverbs. Proverbe chapitre 4. Proverbs 4. Bon, ici, je vais lire le verset 23. La Bible nous dit, I'm going to read verse 23. The Bible says, garde ton cœur plus que toute autre chose. keep your heart more than anything else. Car de lui viennent les sources de la vie. For from there, that's where the life comes from. Alléluia. Amen. Garde bien ton cœur. Keep your heart safe. Donc, ok, vanda. You can sit. Tobete lili loba na nzambe maboko. Amen, amen. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, Beloved, tozo lobela latina, il y a le cœur. we're talking about the heart. C'est quoi le cœur? What is the heart? La définition à mon thème, The definition of heart, on nous dit que le cœur est un organe essentiel. it tells us that the heart is Est un organe essentiel à la vie. an essential organ of life. Le cœur de l'homme The heart of man est la source même de sa personnalité, is also the source of their personality de sa conscience, and their conscience, de son intelligente their intelligence, et libre. and their liberty. Amen, amen. Les liens de choix et de décision. And their liberty of choice and decision. Nde motema ya muntu.
That's the heart of Bien someone. aimé, dans l'Ancien Testament, Beloved, in the Old comme Testament, dans le Nouveau Testament, like the New Testament, le cœur est le centre de l'être. Motema est le centre ya bomoto. the heart is the center of a person. Alléluia. Là où l'homme Where man s'ouvre et se ferme à Dieu. opens and closes to Cela God. veut dire, That means nanzela ya motema, through the heart, mutu aza en mesure ya komifongola, someone is able to open pe ya komikanga and liboso also na close nzambe. themselves in front Na of ndenge nini je vais expliquer. God. How I mean, Mutu akoki komikanga, cela veut dire, someone can mutu put akoki himself kotia in- barrière na ye liboso ya ye na nzambe. someone can put a barrier between Na you and nzela God. nini ka na nzela ya motema. Which way? Only through the heart. Parce que la Bible nous dit Because the Bible tells us que la main de l'Éternel n'est pas courte pour sauver, that the hand of God is not short to ni save, son oreille profonde pour écouter nos prières. nor is ear deaf to hear. Mais our ce prayer. sont nos mains qui sont souillées. But it's our hands that are. Alléluia. Amen. Bien-aimé, et je suis allé très loin pour ne comprendre que And I'm going far to understand that nanzela ya motema, through the heart, mutu akoki komitie la barrière na losambo na ye. someone can put a barrier in Pe their nanzela prayer. ya motema, mutu ako permettre losambo na ye ezala greye pa Someone can inanza. allow their prayers to be. Oh, allowed est-ce que in God. nous sommes d'accord? Amen. Alléluia. Amen. Si nous sommes d'accord, le dit quand même Amen. Amen. Parce que Amen est Nikoloba ezala bongo. Because amen has Parce que to c'est la be parole de Dieu. Because that's the La word. Bible nous dit tout passera. The Bible says everything will Mais la pass parole de Dieu But the word of God subsistera will stay. à toujours. forever. Alléluia. C'est le lieu où l'homme rencontre Dieu. It's the place where man finds God. Spirituellement, Spiritually, le cœur est le plus bien-aimé et plus qu'une pompe à sang. the heart is like a tap of blood. Eza yango nde eza source esika makila ya mutu oyo ekenda na baorgane na nzoto ne mobimba eutaka. The heart is the source of someone's Alléluia. blood in the body. C'est l'esprit et le siège même de nos émotions. Alléluia. Eza source ya ba émotion na biso. It's the source of our emotions. Eza source ya ba décision. The source of our decisions. Alléluia. C'est là que nous décidons d'agir. That's how we decide to. C'est notre volonté. It's our volunteer. C'est avec le cœur que l'homme croit. It's from the heart that the person has. C'est avec le cœur aussi que l'homme peut douter. It's through the heart that someone can also doubt. Et je peux dire, c'est nanzela ya motema que l'on peut accepter ou nier Dieu. That someone can accept or disaccept God. Voilà pourquoi motema na yo est très important. That's why your heart is very important. Bien aimé ko sakana na motema na yo Beloved, te. don't play with your heart. Quand je dis que motema ya mutu Like if I say the heart of someone, eza oyo eko permettre mutu afongwama liboso na Nzambe to amikangela God barrière. permits someone to close themselves or Cela open veut themselves dire in the ton presence cœur of God. bien-aimé dans le That Seigneur. means your heart, beloved. Esengeli ebomba kaka makambo ya malamu. It has to keep good things only. Lorsque tu vas garder quelqu'un dans ton cœur, When you're going to keep someone in your lorsque ton heart, cœur a plein de choses your mauvaises, heart is full of grudges. alléluia, Full of bad things. bien-aimé, ekobando dégager Beloved, it's gonna come out liboso na Nzambe. in front of Voilà you. pourquoi Dieu dit, That's why God says, mon fils, garde jalousement ton cœur. my son, keep your heart jealous. Alléluia. Alléluia. Est-ce que l'Esprit parle à quelqu'un? Parce que na kati ya motema na yo, Because inside your soki heart, okobomba makambo ya you mabe, keep bad things. soki okokanga You're batu, going to keep people in your bien-aimé, heart. soki okobomba Beloved, barankina, if you're going to keep oh, grudges, bien-aimé, ozomiloka. you are Alléluia. Ozomibebisela yo moko. Alléluia. Parce que na nzela na yango, because through that, losambo na yo ekoyokama te epai your na song Nzambe. won't be heard from God. Bien-aimé, tozwa ndakisa. Omoni eloko wana olingaka kolia You mingi. see that thing that you like eating Nayebi a ke lot? olingaka mbisi ya mai mingi. I know that you like Alléluia. water. Eza na bato mosusu balingaka fumbwa. There's others that like Eza na bato mosusu ye penza soki journée mobimba lelika ye bute moye te.
There's someone who can't stop. Mais loko wana olingaka mingi. But that thing that Je you me like rappelle, so il y a l'une de mes enfants. I can remember there's Ye one of my penza children. ovanda bo pizza kaka. Ye kaka They pizza. will only sit and only Alléluia. Mais loko wana olingaka But the mingi. thing that you love so Zwa much, yango nani. take it first. Bomba yango na liboke moko kanga penza bien Keep it somewhere asséché. and close it properly. Tiango à côté. Put it aside. Evanda ta une semaine kara ya Let pamba. it stay only for 1 Et day. yako fongola moso And okolia come and mosusu. open it and see. Tu ne if it sauras goes pas le again. manger. You won't eat it Pourquoi? again. Because Parce que ekobeba. it's going Eko perdre become bad. saveur nango. It's gonna lose its value. Eko perdre même odeur nango. It's gonna lose its odor. De même bien-aimé. The same. Chrétien nyonso. Every Christian, Tango ayambi Yesu. when they receive A God, dégageaka odeur. they Alléluia. amen. A dégageaka odeur moko liboso They na let nzambe. out an odor Oh, before le God. sambo na ye kozala parfum de bonne odeur. His song can be Mais une fois bien-aimé, obebisi motema na yo. once you just destroy Parce que bayebisi biso ke motema because they tell us eza in the nde heart, lié à basentiment na baémotion. it's a sense of Alléluia. emotions. Alléluia. Bo comprendre modérateur, bo comprendre interprète na biso aza na kati ya koyekola. Amen, amen. Tout pour la gloire de Dieu. Parce que Bible zoloba, Because the Bible tells nzambe us wana zwaka nkembo na makambo nyonso. he finds glory in Na everything, lolenge eye alingi. the way you are. Tika ye azwa nkembo na nyonso. Let him get glory. Amen, amen. Bien-aimé, tangu mondimi When ou someone un chrétien or a Christian a peur de saveur na ye liboso na loses nzambe, that même faith in God, libondeli na ye ekozala exaucé even te. that prayer won't be Même accepted. libondeli na ye ekozala parfum de bonne odeur Even te. that prayer won't be a good smell. to God. Libondeli na ye That ekoma prayer makelele na miso na become nzambe. noise to the ears Na of God. matoi na nzambe plutôt. Alléluia. Alléluia. Voilà pourquoi la plupart des chrétiens That's why the most important thing tozo of the sambela Christian, mingi. we are praying a lot, Mais résultat eza moke. but there's no results. Problème ya mitema. It's the problem of the heart. Problème ya mitema. The problem of the Je pense que tu ne vas pas me contredire. I hope that you won't. Parce que mokili elobi, Because the world says ba geste gestures, elobaka mieux que les paroles. actions speak words. Bien-aimé tozomona lelo église. Beloved, Alléluia. see how the church Ezokende na kobungisa identité nango. is losing Ton their akolo ba église ese bungisa Oh, I identité didn't say nango. the church has lost their Alléluia. identity Mais anymore. laisse-moi te dire, But let me tell avant you, que Yesu azonga, before the Lord comes, église esengeli ezwa identité the nango. church has to get Bien-aimé, identity. quand bien même le monde des ténèbres fera tout pour salir l'église. Beloved, even though the Mais laisse-moi te dire, ba oyo ya ye, but ba let me ibazana tell you elembo those na that are nkolo, his, bien-aimé dans le Seigneur. beloved, Parce que la Bible nous the parle, Bible tells us Natina reste faible d'Israël. Alléluia. Reste faible Isaïe. Et yo mutozolanda ngai, you that are listening to me, bien-aimé dans le Seigneur, beloved, nazoloba na yo ke oza reste faible ya Israël. Esengeli yo mibomba. Esengeli obatela motema. Bien-aimé parce que motema neza source ya makamu nyonso. Voilà pourquoi le Seigneur est venu nous parler, bien-aimé. to talk to us. Je sais que nous avons un thème. Oyo toza nango pona 70 jours oyo toza For the nango. 70 days of Mais prayer. bien-aimé, But beloved, quand bien même on continuait, when we're still mais le continuing Seigneur m'a dit The Lord de tells parler us aujourd'hui to talk today natina ya motema. about the heart. Alléluia. Alléluia. Na yango tozokende na kotanga, That's why we're going to read. tozotanga na mukanda na We're Marc, going to read in the book of Marc chapitre 7, Mark chapter le verset 7, 21 à verse 23. 21 to 23. Alléluia. Ozwi Bible na yo, nani aza na Bible na ye? Oyo aza na Bible ne lakisa na lakisa Bible. Alléluia. Mukanda na Marc, In the book of Mark, Marc chapitre 7, Mark chapter 7, 21 à 23. verse 21. Je lis dans le version Scofield et je lis au nom de Jésus. And I read the mighty name of Jesus. Car ce dit dedans, c'est du cœur des hommes que sortent les mauvaises pensées. Nakolingo bandela. Car c'est du dedans, c'est du cœur des hommes que sortent les mauvaises pensées. Les adultères, babandi ko énuméré yango. Les débauches, le mauvais, le meurtre plutôt, le vol, le cupidité, le méchanceté, la fraude, le dérèglement, les regards envieux, la calomnie, l'orgueil, la folie,
toutes ces choses mauvaises sortent du dedans et suivent l'homme. Parole du Seigneur. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur. Beloved, Alléluia. Amen. Je sais pourquoi je sais maintenant pourquoi le Seigneur a voulu que nous puissions parler du cœur. I know now why the Lord said you want Parce que notre enseignement, c'est basé sur because our exhortation, everything is inside. la Bible nous The dit, Bible tells us c'est du dedans. C'est du cœur des hommes qui sortent les mauvais pensées. it's from the hearts of men that bad thoughts come Bien-aimé, from. motema na yo ebomba nini. Beloved, what does your heart care? Nini ozokanisa na motema What na are you yo. thinking about? Même na minute oyo ozolanda liloba na Nzambe. Even at Nini this moment, ozokanisa what are you na thinking motema about na in yo. your heart? Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Nini ozokanisa na What are motema na you yo. thinking in your heart? Bien-aimé, Beloved, longola makanisi ya mabe na remove kati all na the yo. bad thoughts from you. Longola nyonso ya mabe eza na kati ya Remove motema na everything yo. that's bad from your heart. Nzambe azoyebisa mutu The moko. Lord tells someone, Bien-aimé, prépare ton cœur. beloved, prepare your heart. La Bible me The dit, Bible tells me on ne peut jamais servir deux maîtres à la fois. you cannot serve two masters at the same On time. aimera l'un et on haïra l'autre. You're going to serve one after another. Okolinga moko pe okoboya mosusu. You're going to love one and Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Là, nakofongola moi parenthèse moko. I'm going to open a Na parenthesis. bandeko balobaka non. Naza na basi mibale me nalinga bango nyonso ndenge moko. To all those that say I have two wives, but I love Menteur. both of them. Alléluia. They are lies. Lokuta makasi. Those are lies. Parce que motema, Because the heart, bien-aimé, beloved, soki elingi ekolinga mutu if it moko. loves, it only loves one Mosusu person. wana kozala moins aimé. The other one will be Alléluia, c'est pas moi qui l'ai dit, It's not c'est la me parole saying. de Dieu. It's the word of God that says Alléluia. Amen. La Bible so. continue. The Bible continues to Et say, bandi ko énumérer ba mauvais pensango. it starts saying the Les adultères. adultery. Alléluia. Amen. Adultère eza nini? Adultery. Adultère eza mutu oyo aza marié légalement. Aza na partenaire na ye oyo babalani na ye. Mais azobima libanda ya partenaire na ye. Ake kosangana na mwasi to na mobali. Mosusu, c'est ce qu'on appelle adultère. Alléluia. Amen. Et la Bible dit, The Bible says, les débauches bien-aimés, elles vivent à des règlements, vivent à des ordres. Tozomona yango ndenge Bible ezolobela biso na mukanda na Luc 15, we're seeing it. The verset Bible tells 13, us na in the tina ya mwana oyo azwaki bozwi na ye le plus jeune, oyo asengaki bozwi na ye pa papa na ye, a Bible elobi akendaki kovivre na débauche. Alléluia. Cela veut dire vie à deux règlements, That means vie à the life des of ordres. disaster. Bible continue le meurtre koboma. Killing, murder. Mutu muso akoloba nonga na bomaka te. Someone Bien can say I aimé, don't kill. kobomezaka na mbeli te. Beloved, killing is not only with the Alléluia. Amen. Kobomeza na maloba koboma Beloved, you mutu. can also kill someone with words. Tangu nyonso bimisela batu maloba ya makasi. Whenever you take out bad words from your Maloba mouth, des paroles blessantes. bad words from Parce your qu'il y mouth, a de ces gens Because they oyo are baza na people. langue vigourée. Where Baza the na vigorous maladie mouth, ya lolemo. Tokomona yango par la grâce de Dieu. you're going to see it by the Baza na maladie ya lolemo. They have a vigorous mouth. Ezo pousser bango bien aimé. Pushes them Baboma batu. to kill people. Alléluia. Amen. Mutu atuni question malembe. Someone Eloko asked a ozaki awa ochango wapi. Nga otikaki nga sentinelle na yo. Alléluia. Alléluia. Amen. Lolenge ya Caïn. Na kati ya Bible. same way Nzambe it's atuni in the où est Bible. ton frère? God asked him, where's your brother? Azotuna mokeli na nyonso. Est-ce que nga naza sentinelle ya ndeko na nga? Pendant que ayebi ki abomaki ye. Ebela batu baza bongo. While knowing that he killed him. Tozo vivre na ba Caïn While living with Cain. tout autour na biso. All around us. Il y a même des Caïns dans l'église de There are Dieu. also Cains in the church. Oyo bazoboma d'une manière ou d'une Those who autre. are killing away. one way or Alléluia. another. Bien-aimé, Satana abangaka col pastoral te. Beloved, Satan doesn't fear the. Satana akobanga batitre na yo te. Doesn't fear your title. Satana akobanga kaka mutu oyo azotambola na kobanga He Nzambe. only fears those who fear God. Alléluia. Satana azana somo ya mutu oyo ayebi kobatela motema na ye. Satan
fears those who yango know how to nzambe protect their heart. azopesa conseil na That's motu why the Lord is moko giving a azoyebisa advice to yo someone. He's saying, garde bien ton cœur. keep your heart safe. Alléluia. Amen. Bien-aimé, Beloved, mutu oyo motema ne bomba baranki those who kept oyo righteous akanga in bato na heart, motema all those who have kept eloko ya in their liboso hearts, abungisaka eza kimia the first thing that they lose is parce que peace. une fois moto oyo ayini Because once the soki person aleki leaves, amoneka every time the person passes, ye kuna amona moso apika ye kutu penza kaka po asombi mwa mutuka oyo nazomimona. Bien aimé, tu es malade. beloved, you're sick. Alléluia. Amen. Batu oyo zoina The people who you are hating, baza moins malade par rapport à toi. Alléluia. they are less sick Parce than que you. yo moko zomichana no na kati ya prison. Because you're putting yourself in prison. Ozanga eloko ya liboso ko perdre des kimia. The first thing you're going to lose is peace. Bien aimé, kimia Beloved, peace eza mbuma ya molimo santo. is the fruit of the Alléluia. Holy Spirit. Amen. Alléluia. Amen. Bien aimé, Beloved, muto oyo aza na kimia te someone who doesn't ako have peace perdre pe will bolingo. also lose love. Alléluia. Amen. Ako perdre pe Will douceur. also lose calmness. Alléluia. Ako perdre pe la bonté. Bolamu na kati ne ko vanda te. Will also lose love. Alléluia. Alléluia. Amen. Batela motema na yo Keep your ndeko. heart safe, beloved. Batela motema na yo. Keep your heart safe. Parce que yango nde eza source ya nyonso. That's the source of everything. Bible lobi les vols. Beloved, the Bible tells us Mutu oyo bien aimé ayebi obatela motema na ye te. someone who doesn't know how to keep their Akoyiba heart, na facilité. they will steal easily. Alléluia. Bo motema koyebisa yo kopesa dîme te. Soki ozopesa dîme ozomvwamisa nde basali na nzambe. Alléluia. Amen. Bien aimé, laisse-moi nous dire. Beloved, let me tell Eza you, teme na biso te. not our Et na thing. lingi na survolé muke But I wana. want to say something. Bien aimé, dîme eza Beloved, semence. Thanksgiving is a Moloni malamu. Alléluia. Amen. Moloni malamu Someone who sees akobate well la semence. will keep their seed. Parce que Because saison prochaine the next season, aza na posa ya kolona esengeli azala na nkona. they have to Il faut azala na nkona oyo babengi semence po ya yeba kolona. Alléluia. Mais yo oliaka na semence. but you eat with the seed. Alléluia. Voilà pourquoi tant ou saison ya kolona et yaka, tu n'as rien pour s'aimer. That is why when the season of reaping comes, Je ferme you la have nothing to parenthèse. reap. Alléluia. Amen. La cupidité. Cupidité eza nini bien aimé. Posa ya mbongo mingi. Wanting Olingi money too mbongo much. nyonso ya Cupidity mokili is wanting ezalaka money ya too much. yo. Want all the So money moni belongs mutu to azosa you. business na bandi See someone doing kobonga. a business, Motema no ebebi ya your heart loko nini becomes oyo. pained. Ni mpe balakisa nini. Posa na yo eza mbongo nyonso ya mokili oyo ezalaka You epai na want yo. all the money to be yours. Alléluia. Mokili kutu ezoloba tout exe nuit. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur. Beloved, Bible ezoloba the Bible tells le us dérèglement, les regards envieux. Mutu oyo bien-aimé aza cupide eloko ekolandisama na bomoi na ezali regard envieux. Donc yesoki akomotala motema na o fallait ezala ta yanga. E moni kutu elamba wana te bokisi nango ya taille te. Ebongisi ye te. Wapi nzoto yango elata elamba. Alléluia. Ngaso na lati elamba no omona ndenge ekosimbanga. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. beloved. Tina te ezana tina. Amen. Alléluia. Parce que oya kela ye alobi nanu te. Because the one who created you has Komi tout à tolo te. Don't touch it. Alléluia. Don't be pained. L'orgueil et la folie. Mutu oyo bien-aimé azalaka kipide. Someone who's Tangu na bomo ina ye regard envieux koya ekomema nini lolendo. Ah ngai kutu songa na lateki eloko yo going to bring pride. ebimisaki ngai bien. Bible zoloba la Bible folie eza liboma. Alléluia. Parce que azoloba makambu oyo ya comprendre yango pe balamu te a maîtriser yango bien te. Batela motema na yo. Keep your heart safe. Toutes ces choses mauvaises Everything that is bad sortent dit dedans. comes from inside. Makambu nyonso ya mabe
eutaka wapi na motema. Everything Voilà that's bad pourquoi comes from the Bible heart. lobi So the Bible tells eza oyo ezokota te ezoboma mutu It's what's oyo not ezosuye entering that's mutu making mais someone oyo bad. ezobima na kati ya mutu. Amen. Nini yo bimisaka What are you taking out? motema no nini evanda kuna What is seated in bien your aimé heart? banda kosala circoncision ya motema na yo. Start checking your heart properly. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Mwana na nzambe Beloved, sala circoncision ya motema na start yo. checking your heart properly. Le cœur humain a double objectif. The heart of man has two objectives. Alléluia. Objectif ya liboso eza physique, It's physical, eza médicalement parlant pona medically spoken, souffle pona kopema na ye. to breathe. Et deuxième fonction est spirituelle, nde esika mama likambo The evandi. second function is spiritual, Alléluia. Parce que c'est le spirituel qui conduit le physique. because it's the spiritual that Yango leads komona us bien to- aimé mama parent oyo That's why you see azaka parents motema mabe na bana baninga. has a very bad heart towards Ata their children. akoseka yango na libanda kosala semblant. Even if they're going to laugh Mais notre outside, Dieu, il est celui qui sonde le cœur. the Lord is the one that Alléluia. Nzambo ya monaka mitema, the Lord that sees the heart. azomona motema na yo. He can see your heart. Et la plupart ya bato oyo basepelaka na bolamu ya bana baninga te. And most of those that don't Okomona pe love ya ye what other bakobonga kids are te. doing, also their kids won't. Dis amen ya bien. Amen. Bato oyo bamesana bien aimé ko préméditer mabe pona bana baninga. All those thinking bad for the kids of others. Omona pe oyo ya ye ba obonga You te. see also their kids. Bien won't aimé become eza better in life. nini? Parce qu'il y a un juste juge oyo azomona Because nyonso. there's a judge. who Oyo sees asondaka everything. mitema. Oyo amonaka mitema. Someone who sees the heart. Ata tokosala semblant, Even if you mais go ye to- amonaka mitema. but he sees the heart. Et soki amoni motema, If he sees lokola babengi ye le juste Because juge, they call him the judge. il paye chacun de nous You pay selon everyone ses œuvres. through their words. Alléluia. Bible lobi l'ouvrier mérite son salaire. Amen. Et la Bible ajoute pour dire, on ne se moque pas de Dieu. Ce que l'homme aura sémé, il le moissonnera. Qu'est-ce que tu es en train de s'aimer? What are you trying to Nini sow? ozo s'aimer, What bien are you aimé. sowing? Ozo s'aimer nini? What are you sowing? Mwana na nzambe ozo s'aimer Beloved, nini? what are you sowing? Toza na mukanda na Romains. In the book of Romans, Romains chapitre 10, Romans chapter le verset 9 à 10. verse 9 to 10. Je lis dans la version Scofield toujours. Romains 10, Romans 10, 9 à 10, la Bible nous dit, 9 to 10, the Bible si tells tu us, confesses de ta bouche if you confess from your le mouth Seigneur Jésus, the Lord, et si tu crois dans ton cœur and if you believe in your que heart Dieu l'a ressuscité de that mort, the Lord rose from tu death, seras you sauvé. will be saved. Alléluia. Si tu crois dans ton cœur. If you believe in your heart, Ndenge ni motema no ekokwa. how is your heart going to Na be? Yesu bien-aimé. In Jesus' Ndenge name. ni monoko no ekokonfesse How qu'il is est your le heart going to Seigneur. confess that He's the Savior? Alléluia. Amen. Pendant que mabe vandi na When kati. there's still bad things in your heart. Oh, le Seigneur t'invite bien-aimé cet après-midi. Beloved, the Lord invites you this Donne afternoon. ton cœur à Christ. Give your heart to Christ. Boni boni opesa motema no na How Satana. many times have you Boni given your boni heart to ozotika Satan? Satana konza na How many kati ya times have you motema. let Satan Bien-aimé, sit in your heart? offre ton cœur à Christ. Beloved, give your heart to Christ. Alléluia. La Bible nous dit, The Bible tells us, si tu confesses de ton cœur if you confess with la your heart résurrection que Jésus-Christ, that God rose je from the dead, recommence. Si tu confesses de ta bouche confess from le your mouth Seigneur Jésus, the et Lord, si tu crois dans ton and cœur if you believe in your que heart, Dieu l'a ressuscité de the Lord mort, rose from death, tu seras sauvé. you will be saved. Amen. Tozolobela likambo ya salut. Salut ya âme na yo. Bien-aimé, We're nyonso talking about oyo tozosala being saved. bien-aimé, Beloved, what toyaka na we église, we come to church, tosambelaka we pray, mpo baâme na biso ezala so sauvé. our souls can be saved. Tozolobela na likambo ya salut ya âme. We're talking about your soul Bien-aimé being dans le saved. Seigneur, Beloved, oyo nzela ozolanda, the path you are following, okoperde âme na you're yo. going to lose your soul. Nzambe azoloba nosala demi-tour. Lord is telling you, Yaka turn back, bien-aimé, come back, pesa motema no epai na give your nkolo. heart to Christ. Ôte du mal de ton cœur. Remove all the bad things from your Alléluia. heart. Et tu seras sauvé. You will be saved. La Bible nous dit dans le 10e The verset. Bible tells us in verse 10, Car c'est en croyant du cœur because it's through the heart qu'on parvient à la justice. C'est en croyant du cœur. Est-ce que mon thème est ondima?
Is your heart believing? So motema no ezondima. If your heart is believing, Bien-aimé, Beloved, okolula mutu oyo abongi liboso na ote. you not Tango ya bongi asilisi nyonso te. Okoyoka mutema mabe pona mutu abali liboso na not have a ote. bad heart for someone who's married Parce que before. ye abali asilisi mibali Because nyonso they got married, te. but they didn't Parce que finish la what Bible they nous were. confirme na The Bible mukanda na confirms Genèse us. que Nzamba alalisaki mobali That pe Jesus azimisi panzi made akeli the man mwasi. lie down. Cela veut dire si tu existes, That means if you exist, ton mari est là, il existe aussi. your husband is there. Alléluia. Amen. Alléluia. Na fongoli parenthèse moko. Parfois okotaki na panzi o eza ya yo You te. entered in the wrong way. Alléluia. Amen. Oh, il y a un homme que je connais. Babengue est le réparateur des brèches. Il est capable de refaire ta vie. Il est celui qui est capable de refaire ta vie. Lorsque tu vas croire en lui, bien-aimé, il va refaire toutes choses. Aza capable de refaire. Alléluia. Yakopesa oye sengeli na yo. Give everything that Alléluia. Il te dit de croire seulement de you ton tells you to cœur. only believe in your heart. Alléluia. C'est ainsi que tu parviendras à la justice. Alléluia. Nzamba ko justifier yo. Lorsque yo ko croire que nano esilite pona yo. Parce que la Bible nous dit il y a de l'espérance pour ceux qui vivent. Mon frère, simba motema. Ceux qui motema zo vivre zo beta nanu. Your heart is still beating. Alléluia. Il y a le bonheur qui t'attend. Il y a le bonheur qui t'attend. Si tu crois au pépi, au pépi, au pépi. Alléluia. Parce qu'il y a le bonheur qui t'attend. Bien-aimé 2025, il y a le bonheur qui t'attend. Voilà pourquoi le Seigneur t'invite d'aller de l'autre côté avec un cœur pire. Kokati sangamute avec un cœur chargé. Oh, alléluia. Kokati sana yesu le côté avec un cœur chargé. Alléluia. Alléluia. Parce que mon thème a chargé. Ekozipayo miso. Because a heart full of Okoka komona te bolamu na nzambe na bomoi na yo. Quand tu as un cœur chargé, If you have a heart tu ne full of sauras bad pas things, voir la bonté de Dieu dans ta vie. you won't see the goodness of God in your life. Alléluia. Oh bandomona kaya baninga e bango kutu babongi, bango kutu bien. Ndenge nini ngai vraiment nazo ezo simba te. Alléluia. Tango na bango eza tango na tango tango na tango likamo likamo na tango na yango oyo tango na Yesu surtout phrase na ina eza phrase to yaki pe akotika bako The phrase I don't like. to yaki kotika ngana yaki kotika motote. Alléluia. O yaki kotika motote. Alléluia. Tango na tango likambo na tango na yango. Bien-aimé dans le Seigneur, tu dois croire que yaki kotika batute. Comme le Seigneur te garde encore en vie. Ah, il y a de l'espérance. Espère encore. Toko la la lobi to la muki yonde président mboka Congo. Alléluia. Ba quelqu'un encore les a batute. Alobi na mukanda na Esaïe. Vos pensées ne sont pas mes pensées. Alléluia. Ma pensée na yo eza nzambe te. Yozo kaniseke. Oya kotika bato. Bien-aimé, Pénine azaki ko mortifier Anne. Anne est fait au fur et à mesure mortification elekaki. Akomolela. Akepse elkana pesanga bana. Pesanga bana ou bien akufa. Alléluia. Oko kufa te. Tiki no mona bilaka na nzambe. Ana za komi mona stérile. Mais nzamba zo mona Anne mama ya Samuel. Alléluia. Banda yozo mi mona mobola. Nzamba mona moto na bozui. Voilà pourquoi on te combat. Voilà pourquoi batu ba combataka yo. Bato ba mibenga bana misumine. Bazo mona en vérité c'est que tu es. Mais toi, tu tiens compte de la réalité que tu vis. Ils ont baby sa motema na yo. Ils ont retardé le boko na nzambe. Prépare ton cœur. Yebisa ndekwaza pembeni na o prépare ton cœur. Bongisa motema. Makamwa minene zoya. Makamwa minene zoya. Elongo na Yesu. Alléluia. Oh, c'est que j'aime bien aimer na papa ou les autres. Alléluia. Ce qui y a lobby. If he says, na famille no kindoke ezala. There might be witchcraft. Balwa établi ezala. There might be bakanga yo. They can keep baloka yo.
baloka yo na bilamba, baloka yo bolumbu. Bien-aimé, tikino ekokokisama. Amen. Alléluia. Amen. Tikino ekokisama. J'aime quand les anglophones disent your destiny can be delayed, but it can't be avoided. Oh, na lingango makasi. Cela veut dire destiné na yo bakoko retardé yango, ba bendi yango loko élastique, mais bakwanila mote. Eza likambo ya mutu apesa ke la ka. Bible lobi akosaka te. Soka lobi kino ekokisama. Ye wana ndazo yebisa yo. Yo bongisa ka motema. Bimisa amertume, bimisa mabe, bimisa posoto na motema. Parce qu'il veut t'amener de l'autre côté. Alors bien aimé, na 2025, il y a des grandes choses qui t'attendent. Tu as la paix sur révélation. 2025, 25 veut dire, bien aimé, et l'Ikoloba 5 na 2, chiffre 7, c'est la perfection. Zamba linga me maona makambo minene. C'est apprendre à laisser. Alléluia. Alléluia. Obongoli motema makambo changer. Okangi motema yo moko mikangi. Et c'est en confessant de la bouche qu'on parvient au salut. Ah, j'aime ça. Alléluia. C'est en confessant de la bouche que viennent les saluts. Yo tato la rani. Monokono tato la biso penza, biso penza. Yo moko misina ozuna atiti da mwana mawa. Bien-aimé. Bien-aimé, biso toza bato bozu ya teti. Alléluia. Ba dessin animé en colo. Ba nyati yo basali au plat. J'ai partagé avec une sœur. Ba nyati yo na ba ye penza na danki. Ba nyati yo na char de combat pour plat. Ba lobi atosili si. Tant ba l'équipe dessin animé. La muki huru. Azoni mobimba. Parce que oh yazo animé biso lobite. Nzamba lobini. Alléluia. Yoka nzambe. Koyoka batute yoka nzambe. Alléluia. Oh yebi na famille oyo mutu atombwa mazate. Soki na famille mutu atombwa mazate ngana kotombwa ma. Soki na famille wana mutu atombwa mazate yo kotombwa ma. Bateka yo lokola Joseph. Batie yo na libulu mitema na bango esimbite. Babimisio na libulu bateki yo. Nanda kwa Potifa bien aimé. Tina boloko me obimi molongi. Alléluia. Ozana niveau nini? Ozana libulu. Est-ce que basi bateki yo? Ozana ndako Potifa. Alléluia. Ozana boloko. Alléluia. Soko ozana boloko. Tikanga na yebiso boloko ezani. 4000 osala boezo simbate. Osala bonzele zate. Osala boezo simbate. Alléluia. La gloire t'attend. Oh, nakanisa uganga. Amen. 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 La tanzambe mololo. Alléluia. Confesse de ta bouche la vie. Confesse de bonnes choses. Car bien aimé, c'est en confessant de ta bouche que vienne le salut. Lobiko yakana maloba. Alléluia. Alléluia. Makomi na nzambe elobi bongo. Mwana na nzambe kotato la négativité te. Misu na yo bomotezo mona kezo simba te. Metika misu amolimo etato le longa. Misu amolimo etato le longa. Alléluia. Est-ce que l'esprit parle à quelqu'un? Si tu crois cela, obételi na nzambe ma. Alléluia. Yesu azana bomoi. Yesu nanga ye. Azana bomoye, zambalole, azana bomoye. Alléluia. Amen. Alléluia. Bien aimé mutu oyo, azana kondima, atondi samine sengo, motema ne tondi ne sengo, akopesa pe sengo. Alléluia. Et Bible lobi na 1 Corinthiens 9, le verset 7, la Bible nous dit que chacun donne comme il a résolu en son cœur. Alléluia. Que chacun donne comme il a résolu en son cœur, sans tristesse ni contrainte, car Dieu aime celui qui donne avec joie. Yo kope se selu. Yo mo zana mote na mote mo pesa bato selu. Ndenge nini?
Alléluia. Voilà pourquoi, bien-aimé, That's why, aux beloved. fané. Parce que ezobutana motema. Because it's coming from the heart. Alléluia. Ozana esengote. You don't Okopesa enjoy. nzoto na yo How are ni. you going to give your Alléluia. Amen. Bien-aimé, zala ya kosepela. Beloved, be happy. Zala ya kosepela. Be happy. Kimia vient de Dieu. Alléluia. Amen. Bolingo eza caractéristique na nkolo. Love is a characteristic. Alléluia. Amen. Bien-aimé, motema no ebatela kimia. Love Amen. and let Parce que your oya kela yo ayebi yo. Because the Ayebi person yo na who created kombo you na yo. knows you by your name. Bible zoloba, Beloved. je t'ai connu lorsque tu étais masse The informe. Bible says I Dieu knew te you, connaît et il te garde en vie and He's keeping you. parce qu'il te réserve de grandes Because He's choses. keeping great things for you. Il te réserve du bonheur. He's Que le Seigneur reserving bénisse sa parole. great things. Au côté les mains, nous allons prier. Par rapport à la parole de Dieu, According to the word of God, esika yo ozali, wherever you are, bien-aimé, obandi kopesa Nzambe merci. you're going to start saying thank you. Ozopambola Nzambe mpona liloba oyo ebimi. For the word, Ozopambola Nzambe oyo alobeli yo. the one who spoke to you. Tobondeli na kombo na Yesu. Éternel, nous te bénissons. Nous te rendons des actions de grâce, Papa, pour cette parole, oh Dieu. Que la gloire, l'honneur et la magnificence te reviennent à jamais. Toi qui es assis sur le trône, te tombolio Zamba Mawa, te tombolio Mosalia Minene, le kumo ezonge paina yo Nzambe, na kombo na Yesu Masia, na kombo na Yesu Masia, na kombo na Yesu Masia. Arebo shikamana baba. Bien-aimé obandi kosenga Nzambe. Senga na Nzambe apeso motema ya sika. Apeso motema mosuni. Ezekiel azoloba. Je vous donnerai le cœur de chair à la place du cœur, le cœur de pierre. Banda kosenga motema mosuni. Nzambe apeso motema ya mosuni. Nzambe apeso motema ya mosuni. Marerererere shinda bobo. Seigneur, donne-moi le cœur de chair. Pesa motema ya sika. Yahweh, pesa motema ya sika. Pesa motema ya sika Nzambe na pai. Papa la sengi motema ya sika. Oh Nzambe Israël, donne-moi le cœur de chair Yahweh. Motema ya bolingo, motema ya sika Nzambe lola. Mare bobo Jésus. Oria daskanta mana baba. Oria deskanta mana baba. Oria deskanta. Babenga kayo ya bale kebele ozali pole nanga. Oh Yesu babenga kayo ya bale kebele ozali pole nanga. Gemba Yahweh, Yahweh. Mon père n'a pas semé sera déraciné. Banda ko piko l'amertume nyonso na motema na yo. Bien aimé ko katisa 2025 te na mikumba na motema. Banda ko piko la. Banda ko piko le nom de Jésus. Déracine de ton cœur. Na kombo na Yesu. Papa na zo piko la. Na zo piko la. Na motema la. Na mitema na biso. Zo piko la. Non se ça ya yo te. Epiko na. Epiko au nom de Jésus. Epiko au nom de Jésus. Papa tozo piko la. Tozo piko au nom de Jésus. Tozo piko la. Na mitema na biso. Au nom puissant de Jésus. Seulement Seigneur César et Jésus. Et puis comment au nom de Jésus. Et puis comment na kambo de Jésus. Mare moshi descante. Mare bobo Jésus. Alléluia. Oria descamana. Au nom puissant de Jésus. Au nom de Jésus. Bien-aimé, la Bible nous dit, sans le fusion de sang, il n'y aura pas le pardon de péché. Ezanzela moko epesa melibiso pona kozwa bolimbisi ya masumu. Panda kobele la makila.
La Bible nous dit le sang de Jésus-Christ plus que le sang d'Abel. Makila ne se peto la motema na yo. Motema na eza la peto. Banda ko bela le sang. Bela le sang. Bela le sang. Mare bobo singa bela. Ya baba baba baba. Le sang de l'agneau. Mare bobo singa bela. Makila na yo le sang. Makila na yo le sang. Epeto la motema na nga. Epulisa motema na nga. Beto la main Seigneur. Lave mon cœur Jésus. Lave mon cœur éternel. Lave mon cœur. Merci oya banda kinabiso ozobonde le sikoza ozobonde la bien aimé ozobonde la pesa nzambe merci pesa ye merci il est le véritable l'unique et l'incomparable le Dieu capable sur toi Seigneur nous te rendons des actions de grâce au Dieu souverain pour ton amour et ta bonté toi qui avais commencé à cheminer Seigneur et nous voici à la fin Seigneur nous te bénissons mon le Dieu capable, c'est toi. Alléluia. Alléluia. Le Dieu véritable, nous te rendons des actions de grâce. Nzamba solo pe abomo yezayo mokonzi. Papa na lola totombolio. Yo bandaki na biso service oyo. Oko bien nous voici à la fin. Éternel mon roi, laisse que cette sémence Yahweh. Oh Yahweh qui vient de sortir. Yahweh zoesi kanamite mape botambuma. Conformément à ta parole, oh Dieu. Que cette parole nous transforme. Et que cette parole, Seigneur mon Dieu, nous donne la vie au nom de Jésus. Loin de nos cœurs, Seigneur, toute semence qui n'est pas de toi. Yahweh, laisse que le fruit, neuf fruit du Saint-Esprit. Et zoesi kanamite manabiso. Et sala na kombo na Yesu. Papa na lola. Yahweh, mon bon bipe mon batelezayo. Que toute personne qui aura, Seigneur, écouté cette parole, Yahweh. Bon moye kota. Et si kakou fezay ko gete. Bon moye kota na kombo na Yesu. Mare deskanta mama baba baba. Bon moye kota na kombo na Yesu. Et to sele yango na makila no mosantu. To proclamer bon moy. To boy koufa. Au nom de Jésus, nous ne mourrons pas, nous vivrons afin de témoigner de ta bonté. Que la gloire te revienne à jamais. Te proclamer, te pamoli, semaine au banda, et à la semaine bénie, et à la semaine à succès, et à la semaine à surprise agréable. Au nom puissant de Jésus, loin de nos chemins, tous ceux qui ne confessent pas ta Seigneurie. Que la gloire te revienne à jamais. Au nom de Jésus-Christ, nous avons prié. Car c'est à toi seul qu'appartient le règne, la puissance et la gloire pour le siècle de siècles. Amen. Amen. Que le Seigneur vous bénisse.